Côté Bande Kobalandi, le lundi le 15 novembre 2021, tous les hommes en camp et l'usé les miasika. Et pas y wapi, bana et banganzambe, baye pour n'a pas le coup, on a tant de peu que ça la moussala, n'a mis l'eau et pesamela banoué chaque le 15 novembre. Nayango tolanda carnaval monene oye salemi awana nkamba pona kopesa nzambe na biso lokumu oliboso ya residence ya tata mokonjo wa bule tolanda Maman Zundu Myrta. Maman, la personne est allée dans le milieu le 15 novembre. Maman, la Lovanie, biso to uti braza. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit makasi tu as papa la tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit oui, le 15 novembre, date à l'élo, au papa d'Angienda, à Balakaïa, il y a eu l'accident. Il y a eu papa qui se loge dans la donc, les aïeux sont bon abisso. Pas maté, deux ans à centenaire. 70 ans, il y a Tata Moli Monsantou. Il y a un gozo mon essengotoudi, Bisoban en Kamba, Kinshasa, Congo Brazzaville, Congo Angola, et Sengoza Makas, et Sengoza Makas. Merci maman. Merci maman. Mbote, comme on a révérend Lubambi Alberto Matombe, Rodé, Naouti Angola. Je suis le président national, il y a Aipki dans mon kili Angola. C'est pour la première fois la direction nationale, il y a Angola, et il y a marqué présence dans mon Louloyo. Je suis le président de la Kanaï. Donc, la Congo Angola a marqué présence, ma pamboli Oyo y a l'élo, bisopé tout sur Yango. Donc, c'est mon angane Yangoana. Merci beaucoup. Papa, yo, salisame, kimbangu, mwana bako.
Nkamba, oye! Oye! Nkamba, oye! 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 Yerusalem inamba, ikunamba, katatambi, umuizu, yekakamara. Tata Simoni Kimbangu Kyangani, oye! Simoni Kimbangu Kyangani, oye! Tata Simoni Kimbangu Kyangani, oye! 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 Tata Simoni Kimbangu Kyangani, Mwana Belela, Wazola, Wale Mizola, Kangae Kaka, Yahi Kaka, Yahi Kaka, Yahi Kaka! Na akombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Papa, biso bana na yo toye. Obateli biso uta le 15 novembre 2020. Tokomi lelo le 15 novembre 2021. Nzambe na biso, ba mingi tozaki na likanisite pambate, ba malade yo tungisa ki biso, ba mikakato na ndenge, kasi loko tozaki ne likete, Nzambe na biso azali papa okomisi biso na mokolo lelo papa yango tu ekozongisa matondo epa na yo kumisa yo poso tokumisa te papa tokumisa lisusu nani azali te papa bana no baye mawa na biso ntango nyonso kolobaka epai na Nzambe po tokozwa solution epai mosusu te Nzambe epai na yo posa na biso le 7 novembre dimanche olobaki olobi tozali ebele toki kotondisa nkamba kasi papa ti lelo ko banda na biso moko bande ko na biso bana banganga Nzambe basosoli na likambo yo lingi ko sala na biso te papa to ko pesa tor na batata te po batata basi batei biso bano bazali matu ya koyoka to yoka melio papa tozali sima na yo tolbaki to kokosa mali susu te biso tozali sima na papa to pesa maboko me yoka nisela biso papa pesa biso makasi pesa biso mwa biloko etonga kankamba papa Poso que zaite papa, tu musa ni tu sala papa. Yo le bito ya to tonga nkamba. Poso to tonga nkamba te, pas na biso kosila te. Papa olinga ka biso zaka na pasi papa. Ba wana ka ba ya so wale ki papa ko yoka, ah komi boy papa, bongo biso papa. To ni suko meme na batu ba shako si te papa. Biso meme na biso ba shako, to zali bana ya mvua ma yo zali mvua ma papa. Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Oye, oye, espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa, na moi ma kasi, na ma yezo pe sa biso, toza ko bunda, po sa mwe kende pa inoso papa. Na tango toza ine sengo po, ma wane yo zagi tango nyoso angole za yo kokate. Mete kutang toza ko babwe, toza li na président national, mba li boso delegation angole ye toza ina bangwa papa. Toza na bande ko bauti Europe. Ba linga ko ye bele kasi papa, ba lopi. Maladie à ma bébé, papa, et bani kotung sa soukouna. Babi mingi, bani bayan kwa kumiko bang. Poso wa ye pa e boutang bako zonga, bokene sou quarantaine. Nzambe na biso, yonde motosi sa kanyoso papa. Bongi sa fongola anzela. Même bande kwa angola ba lobi, to yon to ye bele. Kas na frontière mobulu. Mbongo baza ko senga biso mwente. Papa, yo kele biso mawa. Natango to zayo papa, osi ozwa ratelki na yo. Ezako panza mo kilimo bima papa. Pardon papa to singe tango ko lobana biso lobana bana nzambe bana banga nzambe mokilo mbaba yo kamela yo papa ba ye bateli kambo e uti pa na yo nzambe na bomoi ba boti na biso bazale ko tambwisa bisika nyoso papa ba mingi penal ba sosolite baza ko tia ba kal nzambe na biso biso ko bango baza ba boti to lobana nini yo kaka ndoza na nguya ko lobela bango yo ndoza na nguya ko buka ba kal po ba msuza za makanisi msusu biso to yebete to zali sima na yo papa Tokotika yote, atandengeni. Oya kotseli kona mai papa. Iye mokuta kena ngando. Tolobaki biso tokanga mili. Bele pa na yote. Biko na biso. Bolamo na biso. Na mabota na biso. Na lingomba. Na mokilimo bimba. Ezali na yote atasi mokimba wakiangani. Oko bomba mabiso yosusute papa. Kala onto zeko ye bate soba kolo. Siko yosusute papa. Tomi pesi mbeke pa na yote. Ata kokufa. Ata bombe biso simaya. Ya papa. Papa sika olakisa kibiso na nzanza bisadi tobi papa mbalo yo ha tokozonga susi mate to bandeki mwa misala malgré passe
kasi passe un papa yoka kakusi sango papa mbenza utinda ki Alex Agibiso place tout côté ki tracteur babandi ko sala sokini babenga ba terme na bango siko to komina na étape ya ko sala ngar biloko ya ngar ezali moi makamu kezangi papa to bi mbaloyo ndenge poso ezai kakate to zaki na nyongono anda ku papa toko tonga nda ku anda na nguya na toko sisi sango toko tonga to toko tonga te ekosila toko sila te le 15 novembre 2022 to kanda ki na bino yango papa to za maloba mingi te to zandi na poso oyo ya yu papa o to lobi papa kanisela biso ba passe mikakatano bozui to kolaxe o te po nzambi liboso te to senga yo ebaki poso na biso yango papa to to sisi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen kimbangisme oye oye bana banganga nzambe oye okomo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa simo kimbangu kyangani bana basi balobi biso batata toko bakisa lisusu nini mingi ndenge bayeboye bazali ya kobela soki na nzoto te na molimo yonde docteur ya ba docteur yonde guérisseur ya ba guérisseur pasi na biso nyonso ya nzoto toye komitika epai na yo pasi na biso pe ya molimo tomikabika kambeka epai na yo osalisa biso yenga tolobaki yango bana na biso mingi ya basi mwayeba zwa chance ya mabala na kati ya lingomba ezalite bamipesa na bamibali oyo bazali libanda alors sans le savoir bakota na boloko ndenge bazoko nyokola bana na biso surtout lokola bayebike yoka yo zalaka mwana ya pasteur kimbangiste yoka yo zalaka mwana ya selo longi nkengi kimbangiste tokotala na kondima na yo yango wana papa bongisila biso bana nakala tozwaka reference ya Noé tangu obikisaki Noé na bana na ye na babokilo na ye babikaki ndenge nini biso soki tobiki bana na biso bakoma lokola mama Loti eloko wana papa tozosenga bolimbisi papa yokela biso mawa na biso na bana na biso tolonga elongo pamba te papa ata okobomba mabiso ndenge nini tango esi ekoki miso na biso emoni bayebisaki biso bien na mokanda ya Daniel eke bokonzi ekozonga na maboko ya bayengebeni tango wankulunkulu akoya wankulunkulu bongele meso mwene kimbangisme oye oye bana banganga nzambe oye oye wuta likambo yango ekokela tango le 12 septembre 1887 ti lelo kaka ye papa Simon Kimbangu aye ko dribble biso a change combo odi angenda kuntima Joseph meto yeba ki ye kaka ti lelo aye ko complique li sou sou combo o Simon Kimbangu abaki si kyangani biso pe tozana ye kaka Kimbangisme oye oye bana banganga nzambe oye oye bana banganga nzambe oye bozela nano bana banganga nzambe oye oye c'est vrai esengo ezana biso ya kolekana
bambate mingi baluka kanzambe bayebi yete pe bamona kayete me biso tozali bana na kati ya ndaku ya nzambe ya banzambe yango wana biso tokonoka na biso lisusu te lokola tomoni tata tomoni koko matoyi na biso efungwami po ete ye apesa biso mwa bombo oyo abombelaki bana na ye na bakoko na ye eza bongo te tata mwanda velela ntango ye fweni mpasi wa bakafulu wasikilikisa bana bakuyeba tekolo baku Kimbangisme oyé. Kimbangisme oyé. Kimbangisme oyé. Oyé, oyé, oyé. Espoir du monde, Église universelle. Kamba oyé. Oyé. Kamba oyé. Oyé. Kamba oyé. Bana ya banganga nzambe oyé. Banganga nzambe oyé. Banganga nzambe oyé. Oyé, oyé, oyé. O bani ya E unwe. Yabekwe. E mbazi. Yabekwe. Bilumu bya kulwe. Yabekwe. Yangalala. Bale bisoka bie. Esengo bie, esengo te. Qui est-ce que qui est-ce que ça y est vous ensemble quoi na kombo tata moi na pe tata moli mo centre to sepeli mingi to lobi bien Angola to zaliawa RDC to zaliawa Congo Brazza to zali Europe pe to zali Gabon pe na moni moko zaliawa Azali, hein? Et c'est bien, c'est voté. Et c'est Ata, toza, mingite. Tu y'a que l'Hollandais zéro. Bon, bien, bon, voté. Présence, c'est nécessaire. Tu y'a gagné, hein? Tu y'a vu que difficulté, Azali. Bah, frontière, c'est au Kama. Mais, nous avons un fond, le mission, mon quai. Tu y'a que moi, nana. Yango et Pessinga et Sengo. Bible à l'obi, Makamo Oyo, Bote Yangona Bana Nabino. Bana Nabino, Bote Yangona Bana Nabango, et continue. Bisou te yambian. Te yambi, te yambite. Bisou zole Bana ba pasteur. Ampe ba pasteur, bazate. L'excellent Moussap. Va passer le bazali. Et là, c'est que Tozali Babilombe. Bon ou bien bon ou bien? Bon! Dans 21, Papa Kimbango a kena Banzansana. Kuna Bazan a kena Beko. Kobi Manabango. Nzambe alaksi bango ba jeune ton kolo Yesu ba jeune wana ya laksaka ya tangu ya
Sodome na Gomorrah. Position bazaki nango ya mabe. Papa kimbangu asimbi moto. Kolo isarobi te ya bango. Ah, na okokate. Ya ta moko ta mi bale ozui. Bakoki na bango. Est-ce que biso ndenge to ya boye? Tozo mi bale? Tozo e bele non? Toto si bien, toto si te. Ah. Les habitants on a biso chance on a biso parce que na 21 ans on va l'accepter a ti maboko na montar bina kokokate Zambia salaki toi était oh ba baby sa na tan wa so dans mon agomo a récupéré ban et ceux qui biso te na éviter ngada yebi. Est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit Papa Misaela, où est-ce que Bandelia? Bano Banzambe, oye! Nani asala mokili yo? Nani asala yo? Nani asala nga? Nani asala mokili? Papa si mokiba ukendani, oye! Moutou na mayele na ye. Mwana mwana landa tatana. Mingi tokanisa kiso okufi okeli bela. Tuzonga kana biso. Kasuki motemeza malamu. Suki ozongi ya des fois ba mekiyo suki oko changer be ko changer te. Par épreuve. Bana mingi suya bota mingi. Ko bela na ko bela. Lobi lobi okufi. Suki salmi une fois. Alors, ah, ça va. Tango bako zongi sa ye akufi so. Ah. Est-ce que yikam to zonga be yete? Bati sini. Sini ne bachak. On sapi oye wakati. Soki wakati musapi wana. Azongi ah yekaka. Mais bisoto chance. Oye zalike. Toto sinzambe. Togotika. Libela, libela. Kasuba lobi to tonga yolo selen. To yebi to yete. Oye papa. $10 na moye na. Priorité papa. Priorité. Eh. Bon, makambweza ebele. Laissez passer. Wana kakate. To yoko to a Yerusalem. Likamo moko na koloba. To yebi yango bien. 1619. Bato ya libosa ba esclave bako e komaki na États-Unis. Bato wana tango yo komi kuna ne ba utiliser batoa na misala makambu nyonso 2000 le 22 2019 et saliboni 400 ans bana Israël basala kaboni 400 ans bisu sigo toujours tard et 100 ans tokoks 1921, 2021, le 6 avril. Et puis, si vous êtes en fait, bon, tant que y a un bateau comme ça, il y a un bateau qui est flûtiste pour qu'il y ait un flûtiste pour qu'il y ait un bateau. Il y a un programme. Il y a un mot américain, il y a un déconnabis, il y a un total. Cameroun, Congo Brazza, Kinshasa, les 15, les 16, Bayan en camp.
baloba na biso to tongaka ndako banane kendolo eh esiko kendolo komi malamute après fête ya biso bananga nzambe fête ni so zali mais ça aussi que bango bango les 15 tous les 16 bazale le décembre siko po oyo batuano bazo yele komi na banane Bino banane. Ha, lobi nini? Bongo sana nini? O niyo subo ye nango? Bongo bandale lono? Si lobi ye? Eko koka bango? Coupe et au Kéden Angola, et au Kotikana RDS. Au bien au Kéden à Brazzaville. Hein? Coupe et au Kéden RDS. Angola, l'Axana Misap. Angola, pour l'Axana Misap. Bolobini, coupe au Kéden. La moto, hein? Brazzaville, Bolobini. La Brazzaville. Nanzela Nini. Chance na bino là. Et là, c'est que tu es comme ça. Tokoka. O makambo tuzaki koyokela mosika mosika ekomi pene esengo mpe esengo te likolo se ekoleka me liloba na ye ekoleka te ifo emonana eyebana solo eza wapi lokuta mpe ezali wapi tokisaka motema aliri oyo tokomi nango Na évite. Papa m'fuma mbanza lobi. Botonga Yerusalem. Soki botongi yango te pasi na bino ekosela te. Tokotonga bino tokotonga. Nanko! Pasi ekosela bino ekosela te. Nga kutu nazo banga na nama. Na banga bela banga te. Wena ye mbuwa za kupapa kujia ukwa ngoko. Nga nazo banga mu. Bo. Eluko nazo banga. Kombo ya kianga. Nila kisini. Et ça y a battu, hein? Y a battu sur le bébé chambre, bon ça y est. Moni, et ça y a battu. Mais nous, tout la kianga, ni kianga, mais y a battu. Y a tatan zambé. Papa, na premier voyage pastoral na ye, en tant que chef spirituel de représentant légal ya Lingomba na Kinshasa. Alobaka na biso boy. Bo telema, to telema. To telema ki, hein? Tango alobaki to vande, to vande ki lisusu. Tango alobaki to kanga miso, kanga ki, hein? To fongola ki, alobi to kanga, to kanga lisusu. To kozonga susima. Ata bate bakale ikosimbate Ata bate bakale ikosimbate Yo ye yo mokonja kule isibana te yo Yo ye yo
mwana nganga nzambe suki tata longi biso to longa te biso to linga ko yo kateke ah na boti mwana kasi motema te elingo lo banini bana msusu bezalele ya mabe tata regrette mais suki oto sina ah tata ko sepela mingi biso pe tolingi batata na biso basepela tomi pesa na misala oyo makambo bien eza na nzela le trois Congo tome ma Afrika Afrika mokili mobimba biso nyonso tobika esika totelemelaka nde yango tobebisa lisusu te les trois Congolais comme même Afrique, Afrique, moi qui le mobimba. Bandi ma te ezali bongo. Joli kambo ya monene tozana ngoyangwana. Toyo kale ya. Na lobi pe mingi tusuki wana. Na kombo tata mwana pe tata mwali mosanto. Amen. Amen. Nzambe oye. Oye. Tobongisa maboko. Totonda malendi si ya yawe okombo ya tata mwana pe tata mwalimo santo okombo ya tata ya mwana tata mwalimo santo Sindikabana bakumusa. Tobondela. Na kombo tata mwana pe tata mwalimu santo. Po batela kibiso na butu. Po batela biso pe na moya lelu. Tuye pweto tonga yelu selemi. Mingi pe bazake na mposa ya koya. Me makamu mingi kange bango wanzela. Biso to monani tuye kwa tonga yelu selemi. Tozali awa Europe pe bazali Angola tozali Congo Brazza tozali RDC tozali Gabon pe tozali pote toye ko sala msala tozwa pe mapamboli tusengende kimia ba malade kende musika e pa bat bazalite je to sala vino na sol nguya pe bakasi tosengi awa te séjour na biso to tiyanga na maboko na bino kino mukoro toko kende papa mboleza na biso na komba tata mwana pe tata mulimo santo amen amen lui na gambote ay biso to witi na imbulu mboka na biso kombo Nigeria na kote ya imbulu esika njila ko kende barrage imbulu avant koma na imbulu olekina numboka na biso après okomi seme kapo okomi imbulu bakoto yoko yeba nini mbulu na kamba ise eme biso na kamba wa balere tu papa yeka yaka kepe na biso alobite ifo bokome pe na ngai avant biso to bima ya bima ifo to koma awa depuis mois ya juin ti boyeka ka lobite ifo to koma yango na loko to kangite mateto lobite non papa ko benga biso ifo to koma tala sino biso to yawa na kata mikakata na bambonge bunga na tuto lobite ifo to koma obligatoire tala sino biso to komi awa azalei ko benga biso na telephone bien o question moko bien posée
Combien de téléphones ont été abattus dans mon limo? L'église n'a pas été sacrée dans mon limo. Tant que mon limo a coloba, mon limo a la capongité, mon limo a vivre. Nde musuni moté article kama mulimo etambulaka tokufa kadi mulimo kufa kate mayaka na biso na mulimo asola ki na biso na mulimo na musuni te na mulimo mbele abenga biso na mulimo donc lelo mota musuni akoso solango te oya sosoloka ka mota na mulimo takoso solango siko awo komi na kamba esengoneza indengene na kata ya kamba awo wa mame sengale bele bien que passer ala wate ngana li president ya ngumba Esengwali ebele. Tango tonyati mabelo yo, tokumle kwa batangi na paradis. Donc, elte sengu mingi. Et puis, mote akumbi biso quand même, topi en merci mingi, parce que amimi biso na wanjila logique. Difficulté juin na biso te, ba deranger pe biso te, tokumine sengu nyo soto. Donc, joie, ntia inakata na biso pa inakata atima. So, ko ba espinge kane, talangona miso, Bopo mwa kolobalite mele kula ngwe na kata tema o se prose platine na kata tema mutayiba kate sele njambe moko mutayiba te bangwa na kata singu tolali pe bien awa ta na kata nchai daeto sali defile e sali bizo vrai singu monene leki kasi batuming baloba kina kamba awa eloko ezate tango bino go moni papa moni na mokilo yo bana bato batula kabate na bato batula kabato te Bana bato ba yema kamana bato ayema kambote. Kasi lobali kamona moto ya yebi, nde moto wana kujungsa ya na malamu. Yongu yate yoko yeba malamu ya kamba, ndenge he, nini. To yebi malamu ya kamba paskele tokota wa, to nyati mabele, to tamulu makulungulu, pisansi na biso, bangombo to mataki, to zwi force. Botoka upi kukuma litie pe buite. Me ye moka apibiso nguya, apibiso makasi, to tambule ti awa. Donc ça le plus vrai c'est ngoma kasi. Donc au balu bakabongo ende kozanga koyeba parce que moto il faut yeba kame batunsu ba yeba ka le bien fêté. Mais auto nyata to yibite c'est une terre sainte. Donc yango ana et ça le plus c'est ngo. Soto ya to litbo le kula pa bengi biso totala mabele yango ndenga yango yali totala le kamusa na kati yawa. Yango ana et ça le plus vrai c'est ngo mingi ngape no lote pa passer wana parce que Yé moto ya même Lingomba na nazali pasteur ya Lingomba oyo de Dieu et du Saint-Esprit ya Lingomba ya bangunza molimo kombo nanga pasteur Ngoma Rodrigue Papa ben impressionné Biso to sepile twane singo makasi to yalaki koyoka kaka nouveau Jérusalem mais Nzambe abosanaka bana na yete yemoko Nzambe fumukimbangu ayaki kobenga biso alubike bana nanga Fobo yaka dar dar sito longoli na le nord kuna dans la République du Congo na mboka imbulu kuna to koma kia wa lobby esengo eleki makasi makasi mbala liboso to yiko mona nkamba to ane esengo makasi nzambe ana kati na biso kombo na ngai nazali révérend Mondo Nti Antemo Alain Patrice Azali président général ya lisanga ya bana banganga nzambe to bengi na mokuse aipeki papa to ko yeba konti edition ya mbulu na bino oyo to ye ezali 19e edition uta papa mokonza bule a pesa biso mokumba oyo ya date le 15 novembre bon ben impression ndenge to bili boso ya tata mokonza bule nkolo mosala na miso boye toza ko sepela kasi posa na biso na to komite ndenge moko baki na biso bolanda ke le 7 novembre dimanche à lobby tozali ebele to ko tonsa kamba lokwa na to komi na po onate moi souci na biso mais sinon impression ndenge to ye lelo ba representation ya ba délégation o e uti pa na pa imba liboso ezala ndenge to ye lelo tozali na Europe tozali na En Europe, tous allés na France, tous allés na Belgique, tous allés na Finlande, tous allés na Londres, tous allés na Portugal, tous allés na Italie, na Congo Brazzaville, Bazali, bah y'a plein département na Bango, na Angola, Mbali Bosso, délégation nationale et y'a ah on a encore Mbali Bosso, Bazaka représenté na province y'a Kabinda, mais pour na lelo délégation nationale y'a Angola komi, pe ba province y'a RDC, ezakumo na bande komi sous Bazan Nzela, ba msu ba kita na aéroport lelo, ba msu bande wa Kabinda Bazan Nzela. Tuzo kuzila bako mande tuwe ba musa tuosa ati mukoda suka. Message ni opesa na bana ya banganzambe mukiyongo. Message na opesa na bana banganzambe ezali kaka o tata mukonza bule apesa kibiso le 7 novembre.
mwana nganga nzambe nyonso sika ozali lamuka tolongo na pongi to ya to pesa tata ma konzi ya bule maboko to tonga Yerusalemi po makambo nyonso ekangami na Yerusalemi papa alobaki soki totongi Yerusalemi te pasa biso kosila te surtout na ntango oyo tata mokonzi ya bule po arepeshe arecupere ngai na yo mwana nganga nzambe apesi biso totongela ye villa moderne na nzanza bisadi ndako ya 8 chambre to ekipe yango pour s'en isoler le 15 novembre 2022 à inaugurer ndako wana yango nazo interpeller moi na nganga nzambe nyonso pa itoza na sozali na Afrique na Europe na Océanie na Amérique topia topesa plata mokonza bule maboko to tonga nkamba po clé ya bofongwa mina biso to ya bozuna biso ezali kaka na kati wana. Merci, merci maman journaliste. Ya solo bande ko balandi to landi message ya tata mokonjo abule pe mokonjo lingomba papa simo ki ba onkiangani oyo apesi na bana na ya banganga nzambe ya mokili mobimba oyo ba mati awana nkamba eluselemi yasika na yango soki bolanda ki biso na boke bi bonso to sunga maki na ndeko na sima ya kamera papa lando Afonso nela elobeli maman Magali Sunda to pesi ba remerciement na maman Fifi Ndongala epa ye azwami.